Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Beton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus Haut-Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne du milieu du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19. Le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Okoyeba koma makambo ezobeta mande okoyeba ke avant tosilisha oyo tobengi septembre mokolo moko akolela idepese viva facibe nayebisa yo na systeme ya mikolo oyo tolobi omeki omokwata ande yo moko kokomprendre ke faso tozokenda masolo ya politike ekomi silengi idepese viva tombola loboko kangaba awa nazo yebisa yo esengeli okomprendre ke nde tokenda masolo ezokende kitoko tokomeka kobeta oyo ezali diplomasi tokomprendre koma makambo ezoevolue na république démocratique du Congo. Esengeli oyeba ke les États-Unis oyo tobengi tozali en partenariat privilégié na bango basi décision ya koloba ke bakoappuye république démocratique du Congo kobanda lelo ti mokolesa kozonga po tolobi bien le bien ke fatia kosala remise et reprise kaka na yesu masiya indepese viva pacho pouvoir viva tombola loboko kangaba awa koyeba ke remise et reprise ya faci beton kaka na yesu masiya indepese viva tomoni mokolo ya lobi oyo tobengi direction générale ya oyo etali makambo ya identification idepese viva makambo etali identification okokomprendre ke basali rapport na bango mpona koloba ke non bazali prêt ya koidentifie congolais mpe kopesa ye carte d'identité na suka oyo tolobi tutopika
na fin ya 2022 idps viva mais yo kasi komaka monenge kobeta mandere bato ya identification basengi balobi baza na besoin ya 500 millions po baidentifie bakongole nyonso idps viva soka nde mpona koidentifie bakongole bacontraite eza ebele exemple banzela eza nango idps viva bamateriel wana mpo badeploye yango kongo mobimba ekozwa bata ebele idps viva oyoki bien lebe talelo oyosama na rdc etikala kosalema te fative okokomprendre ke états-unis mobimba azokonte plus ou moins 10 227 kilomètres oyo tobengi ya rai idps viva mais awa na congo bazotonga 10 000 kilomètres ya nzela ya rai idps viva cela veut dire chemin de fer ya congo ezokoma deuxième na monde après états-unis d'amérique idps viva eyebake bakozwa bato plus de 150 000 personnes na bulo idps viva yo sikoyo kosala koshokole idps viva yango tolobaki mokolo moko kolela idps viva nde omoni mokolo ya lobi bakitisa rapport basali ne me yeba ndenge bakitisi rapport wana ekoki kosala te ke tozwi oyo tobengi plus ou moins 10 ans tozosala recensement nde baesaki bino ke lupango moko kozwa 3 mois idps viva lupango moko kozwa 3 mois nde idps viva po bato mosusu mangwele na bango eza ya koluka idps viva oyo yango ebimaka na mosapi te me ebimaka na mokongo esengeli baluka ngo nde okanga ba me awa nazoyebisa yo mpo oyebake no biliaki bango biko tombola lobokokanga ba politike komele nake mbala moko na makambo elekaki lobi esengeli oyebake numéro 1 ya oyo tobengi inspection générale ya finance asalaki point de presse lobi udps viva alobi organe na ye kutu moyen kosala bapoint de presse wana ezalaka te udps viva mais azosala yango mpona koeklere oyo tobengi opinion ya bakongole napanza te alobi ke makambo esalami kuna moyibi elekebe idps viva awa tokoluka boyeba bato omonaki bakimaki na dgda oyo ezali direction générale de douane ya 6 bakimelaki nini baseke baagenda kashe ezali ebele nalobatelobokanga basi na bino ezo nasekanga tanga pasipe kabinaka ya okoyeba masolo ndenge ozobetama nde yeba te rapport basali bacomprendre ke non na congo toza na kategorie ya bato mibale bato oyo balongola bango bafutaka taxe te oyo balobi ke non baexonera bango na oyo tolobi bato basalaka compensation idps viva compensation eza nini lelo moto ya leta ake par exemple na matadi akomi kuna alali na hotel ya bato ole hotel wana futa taxe babi afuta taxe te bakatelani kaka na bataxi ya idps viva exonération eza nini ezali bato balongola bango balobiki no bango kolanisaka bataxi boye moya bafuta ngo mais yo kasi ko rapport ndenge ebimi mposa ya kolela balobi kongo aperdaka plus ou moins 5 milliards idps viva balobi 1 milliard 500 000 1 milliard 400 millions toperdaka yango na makambo oyo etali exonération cela veut dire bato oyo bafutaka na bango mpo akote balongola bango idps viva or calcul oyo to basali yango sur 100% basali kaka sur 5% oyo bafutaka taxe idps viva olongo wana sikoyo baentreprise oyo tobengi balongola bango oyo basala compensation idps viva exemple babi basociété miniere na basociété oyo kaka ya bacarburant leta asala ndenge nini leta akamata par exemple mpona carburant 1 il faut ebake taux de change na biso ebosaka aire nyonso to il faut yeba lisusu ke concernant baminier il faut kogarantir bango climat ya bonne ya baaffaire malamu na congo c'est pourquoi esengeli kosunga bango
mais ya kokamo eza nini baentreprise ebele na Congo bafutaka na bango pako yango oyoki mokolo ya lobi inspection générale ya finance balobi bo basi basali contrôle na 4 secteurs balobi liboso bakoluka bayeba baboucle de chao ezali banquete na bango sur makambo ya gestion ya covid-19 idps viva muyembi yebe eteni yebe idps viva état de droit eza esuro idps viva ozala oza moto idps ozala moto idps te ntango oyibi mbongo ya mboka yebe bakokuna eteni mbongo te wa muyembi mbongo te wa idps viva tombola lobokokanga ba bayebisi soki wana te baye lisusu na oyo tobengi banque centrale UDPS viva. À ce qui concerne banque centrale balobi la gestion de la banque centrale a été catastrophique. UDPS viva. Cela veut dire Kabila na bato na ye babomi bakande UDPS viva. Balobi esuki wana te bake lisusu na contrôle ya makambo tolobi contrôle ya makambo tobengi ya oyo tobengi paye ndenge bafutaka bato na Kongo mobimba moyibi ezali ebele basuki wana te bake na répartition ya badevise gestion ya devise UDPS viva soka nde gouverneur ya banque baindien balibanais basalaka franc congolais oyo bapesaka ye yaseni abendelaka bango badola apesi bango ande yango omoni banque oyo BCC mokolo nango aretiré bapart les belges alobi nga na longwe na ngai na tiki yango UDPS viva eza parce que bayebi keno kala mingi te awa omokama omukwa UDPS viva tombola lobokokanga ba awa sikoyo kocomprendre que tous les mafieux bisika na bango ezali te yander okoyeba mokolo uti koleka te na niveau ya DGDR oyo ezali direction ya douane batindeli bango bainspecteur kokoma bainspecteur bakomi wana mwana na mwana bena UDPS viva batiki bajibu baweli bamotande oyo batelema na lwa me bina olobeke bango osobesakitya omokibelaka bango bandenge nini UDPS viva yango tombola bokokanga ba nasoka bino kosamba leli kanga ba facibe bakotuna oloba te na mema oloba nini UDPS viva epaloko comprendre te bamafie nyonso tu bamiyibi nyonso tu yebe sikoyo comprendre bo so omoni babengi bato ya douane cher combattant eza na makambo esami na mboka oyo ya kosakana te soka nde babila na bato na ye apartir ya baservice ya badouane nde babanda kokotisa oyo tobengi minduki ebele na RD yango ntango bayaya wana balobi awa lokoleko makambo ya contrôle toloka toyebe UDPS viva mpona koluka kolakisa keno makambo eza koyinda nde fatibe awa koyeba te mwana mai Kabila biliaki ebiko okoyeba apres apres Kabila kotinda délégation ya oyo tobengi corner nanga Jeannette Kabila oyo azali tata mwasi na ye e réponse ya Fati ezalaki catégorique mpona koloba non et non oyena yamba yo UDPS viva makambo oyoki keno Kabila na Angola tozomeka kolimbola yango po comprendre lolenge nini diplomatie ebetamaki ya ndelo okoyeba te ba ONG ebele ya droit de l'homme rapport ebele esalama te moto tobengi Hippolyte Kanambe Kazembere sika atashi na rambo aza na mbongo ebele na bapays oyo tobengi lokola Panama, Chine et tout consort UDPS viva maintenant il n'y avait pas eu de bateau sommet oyo ya bancien président soma bancien président ezalaki bakobotika awa nakoyebi soki Kabila asengaki akende exil et exil asengaki akende ifalaki na mboka oyo tobengi Chine UDPS viva mais avant kende na Chine
il fallait Chine yé moko sani a autorisé quoi sani à côté na mboka na ba UDPS viva or awa ntango Kabila sengi alobi azali prêt ya kozwa mbongo nyonso to ayiba na leta apesa wande azongisa moyibi mais à condition que bagarantir sécurité na ye aluka place asani akende tala nayebisaki yo eloko nyonso tuna mokili ezalaka na ebandeli mpe na suka na yango meme maréchal Mobutu ekomaka na ntango moko maréchal akomokima nde soki oyebi te Mobutu akima na mboka oyo alaki sapata change couleur UDPS viva okokomprendre maso ndenge ezobetama nde ifala sembe mais yo kasi ko bamindele baza mystique baye koyebisa papa yo kobima na Congo a condition ke topesi yo 3 pays oyo fokende pays ya liboso oyo tobengi États-Unis d'Amérique pays ya mibale oyo tobengi Canada ya misatu tobengi Belgique. So imagine toi na 3 pays wana akokende wapi UDPS viva Belgique ozoyoka Belgique moyen kende kuna oyebi bien ke bato bafabrika mostre oyo tobengi na kombo ya Hippolyte Kanambe Kasembele c'est la Belgique bongo to bongo te a partir ya Louis UDPS viva on a minute oyoyo Kabila a payé au Bengi Belge à monnaie de Serge pour avoir l'ouana pouvoir yéna Belgique et comment que ce monde il a fait ce vivant en compagnie à Belgique et ça comme maman solo et puis Belgique yéba que ça mboka ya bano et moi na soit pas bano va faire quelque au monnaie de tatona il devait se vivre pour mon a déjà fait même makomi na Belgique baseda to baseda e ko banoko tambo mwamba banoko ba récupérer ande papa tigala bisayo mboka ya banoko basala na blague nous alors Kabila moya que ne peut na Belgique des pays c'est le Canada et des pays viva pour l'instant besoin que quoi pour na ce pays ba Canadien de basaki ni basaki plainte ba déposer na CPI soit qui exil na Canada et ça le rôle a kimi mbula ne ba il ne peut se vivre pour le bon Canada ah voilà c'est que ça yo makambo comme passe parce que il faut qu'il exil les États-Unis d'Amérique wana kutu molo qui de kuna parce que Donald Trump auto bengi mwana matete na quartier moloko ava mwana mo am Félix Tshisekedi mwana libete mwana moa soko ke kuna ba kolingelo makitande UDPS viva awa na edisio akomi mbeyambe yango boyoka gete masolo ya lufu ote mwanda boy na boy papa na edisio politique comme elle sokande awa États-Unis d'Amérique on comprendre que basi batie pression na CPI pour na umukamate basala yango na ndenge moko ya malais UDPS viva esa makelele te oko comprendre ni oto bengi Michel Bachelet azalaki oto bengi nako aza numéro 1 ya makambo ya droit de l'homme na niveau ya ONU tomonaki Peter Lewis akitaki awa na Congo bayaki na banquêteur banda basa banquête wana makambo sala kwa kulala yango babengi procureur général Fatou epo États-Unis d'Amérique lobi yo na ngoni makambo osala kuna bosala UDPS viva esengeli bopase mbala moko na exécution ya umukama ne omoni ntango bazofungola aéroport UDPS viva yango omoni Fatia tindaki oyo tobengi général Tio ake na niveau ya aéroport ya Njili mpona koplace bagarde koloba boye mutu moyen abima awa sans autorisation ya Fati UDPS viva mais saki bato awa ke Shadari aza na place akokimela aza mpe na place akobimela akobimela wa akokimela mpe wa parce que soko okimi mukama okimela wa okobombana mpe wa UDPS viva awa nayebisi yo makambo ekomi place tout alors délégation ya CPI atala fachaza mistake afandi na kimia nesabine likambo te délégation ya CPI ezokita ebele na Congo au
génération le Rotabao. Awa so boyebi te, il faut boyeba d'abord na niveau ya otobengi inspection finance babimisi liste ya plus ou moins 5 quelques mafie bamiyibi bao baza na gouvernement, bao baza badepute, bao baza basénateur. Sikoyo yo yaka sikoyo ke no papa tia na se makambo atia na se osimba te idepesi biba parce que oyo tolobi kotia na se moma oyo tokosaki bino bobongola motema boboyaki yango nde awa sikoyo kongo tobonga nde tombola lobo koganga basipe yo kokomprendre ke nde tokenda masolo ezokende kitoko to alors ntango bato asepei bazoya yebake bazoya kokanga moto aza na problème nde yango oki la mer mendo la mer mende alobi ke oyo asala mabe na ye afuta pasi na ye yemo idepesi biba banda na ye bajolino makelele mbala na nga liboso nayo kapa alobi likambo ya mala ezalaki alobi idepesi biba alobi tozofine dans le passé te batuni ye me tomoni ka justin komika bakangi batindi bamanda ozomona teke oyo nde eza boye ozofine dans le passé alobi tozofine dans le passé mais tozo recherche oyo tobengi bainfraction dans le passé ebetana maboko moto alobi likambo abe kobetana maboko alobi tozofine dans le passé mais tozoluka bainfraction dans le passé combien soki toyebi te oyo toza le passé na biso yeba ke futur na biso le passé na biso ezolakisa biso entourage ya 15 milliards de dollars na poche na ba chose grave na rapport wana balobi soki bayibi mbongo wana na Congo tikara 1% le reste na bamboka komona Hippolyte Kanambe Kazembere kote bino 3-5 na niveau ya wana ye ida ote ngai président eli président bo ida pesa biwa président zaka mo komone fatibe bo sali mokina bo kebra atoke pasa pesa lako bo melisha kutuna nza zamba bana tunda mobiki komone fatibe komone bo kama ba awa na joye bisayo politique comme elle fatile comprendre que na mboka oyo politiki nde tozokende nango ezokende kitoko wana tokomi na niveau ya Gilbert Kankonde bandeko na ngai Zoe Kabila aza ndoki idepesi viva parce que na niveau oyo tobengi masolo ebetamaki kuna na oyo tobengi Katanga okoyeba ke no basaki réunion oyo basangisaki basambie na bagouverneur na biso nyonso tu oyo ya Katanga baluka babeta masolo po toyeba insécurité kuna euti wa basoda zambi bautaki wa nani akotaki bango nde minduki baswaki wa on a découvert que Zoe Kabila nde moto aza responsable ya makambo oyo bapointe ye pa basambia balobi soki tozokosa moyibi ye idepese viva nayebi suyo keno epesi kitopale ya nde okoyeba ke na niveau ya kasumbalesa badécouvrir ke mbongo nyonso te bandoko to péage o douane o nini na code ya oyo tobengi Jeannette Kabila ye awa nazoyebisa yo batindi unité ya sika idepesi viva na Katanga bokoyoka ke bakangi DG ya DG bakotoka bango ande baseke mbongo banda kobima kuna na poshe ya bato basala région na bango ya bamarché idepesi viva fatia tindeli bango oyo ezali mokitani na ye tobengi Gilbert Kako idepesi viva yango oyokaki yo te basoda bakoti baboma Gilbert Kako okoboma ye ndenge nini akufaka na masasi takupa mpe na poison okolukiloko okoboma otuna nza papa awa nayebisi yo ke politique ndenge tozokende nango ekomi ele me nayebisaki eke lelo tokolia tokoto ombola lokokanga ba
se passer Maloba. Il est bien sûr. Conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon oteki c'est parti Bolanda tokuta ce qu'on a eza bilongo eza figuré na de France awa biloko moya sika na milieu ya matinda awa eza te eza biloko toana osala yango tant des années mais à un certain moment ya koleka baoyo toleka tose rattraper ochange kaka réseau na connexion conteneur yango oyo eza en live emona plaque ya Bruxelles baye kodifferent dia na 11 verse facilité eza nini toremarke ke na réseau ya matinda baloma ebele baza ba difficulté massa opeye car bien abundi a charger massa na car a charger 207 na ekendaka te oza na car na yo voiture chaba bilokos na kati ekendaka te oye tosali bapapier tosali 30% voiture ekomi na Congo nga na fretango na conteneur ntango akoteka nga na teki na longoli fret na nga na pourcentage yo zwi le reste na yo.